Mark Kalambay a été, il est et restera amoureux de Peniel Samba. Mike Kalambay a lingaka Peniel na ndenge ya kusakanati. Botala ba makambu nyo sisa ulika na réseaux sociaux. Soki to zongi na ibandila ba conflit. Ezalaka a chaque fois Peniel azobi misa mobali ya sika na réseaux sociaux. Il faut toujours problème ezala entre ye na Mike. Soki Peniel abimisi likambo ya bolingo na réseaux sociaux. Ebimisaka toujours problème entre Mike na Peniel Samba. Ba makambu ya ba garçon musu na bosani onazo tikala na ngina tikala na oya lelo kaka. Depuis que Peniel tokaba alakisa ki publiquement kaza na cigarette azolo bazana mobali ya sika. Mike Kalambay mwana asolola kina mama na ye. Mwana azolo basi papa ki a dit ça azolo nga bazongana. Parce que déjà Mike ayoka amona kike Peniel a komina mobali mususu. Jalousie wana Mike Kalambay azana jalousie makasi a chaque fois azako yoka Peniel azana mobali Mike aza jaloux jalousie eza preuve ya kolakisa bolingo parce que soki Mike azalaki na affection lisusu te epa ya Peniel nde lelo makamu na bango esila nde apesa ye espace soki azana posa ya bana asolola na bango ye aza kuna te mais comme azalaka toujours na batiraema entre ye na mwasi na ye c'est parce que bolingo eza wana affection moko oyo tokoki kuexplike te eza na kati. Depuis que Mike a linga abanda makambo ya bolingo atikala jamais kosepela na mwasi lokola Peniel. Donc mwasi oyo tozobenga na kombo ya Peniel aza mwasi oyo deja a marka Mike na ndenge ya kosakana te. Mike akoma incapable, akoma na difficulté ya ko move on, ya kokende kosala vie na ye ya sika. Yango bomonaka asalaka toujours tout Europe aza ko tourner à rond na kati ya bolingo. Ako kiko kende ko bimana basi seri nyoso. Mais ere komi makambo ya Peniel ko biman na mobali mususu e koma ka toujours problème. Parce que affection moi fruit wana ya bolingo eza na kati et puis affection oyo Mike apesa pena Peniel eza makasi. Se botali pe kote Peniel asala ka mwen nyoso a move on. Peniel asala ka mwen nyoso a kende. Alakisi Mike na ndenge nyoso ke ye aza mwasi deja ya mubulu azo sala vi na ye na marke na ye soki alingi komela shimbo sigarete ya komela soki alingi komela jamba ya komela soki alingi masanga pe ya komela mais toujours Mike Kalambay aza kose vitimize kolakisa ke affection eza wana mais mwasi nde probleme bozomona aza kobimisa toujours mwasi ke aza probleme na sima ba eno nini victimisation wana bosoki botali bien eza bolingo moko eza na kati kuna azolinga kolache te. Mike aza na incapacité ya kolache. Ya kolache Peniel akende. Me Peniel asia lacha na ye. Peniel asia zwa deja makambu. Ayoka deja sentiment mususu. Oye leki ya Mike. Yango bomonaka Peniel azalaka na tendance toujours ya kende komeka makambu asika. Parce que tamusu Mike azalaki makambaze ko sala. Ezalaki makambo kaka azokende na makambo ya Bible. Bible lobi boye. Basala ka boye. Me mukolo Peniel akende kokutana na mobali wa atanga ka Bible te. Mobali wa lingaka ne bisengo. Ayebi ndenge basimba ka mwasi. Ayebi place nini basimba ka mwasi. Lelo Peniel amona. Soki amoni pe Mike azomona ondire mutu moko boye. Ayebi makambo te. Sika Peniel asangana asangisa deja nzoto na bato oyo bazana ba experience ya koleka Mike. Yango Peniel akipaka sou Mike te, soki Peniel aza ko bima, c'est parce qu'aza ko senti ke kote kuna baza ko traiter ye bien koleka Mike. Na réseaux sociaux ba tebele bazolo ba ke Peniel aza na ba depression ta ma oui depression cause la parce que Mike Kalambay a traiter ye mabe. A traiter na ndenge ya kosakana te kote mbetu Mike azalaki bien te kote affection Mike azalaki zero mais sika Peniel ake ko zwa mbibalo bayebi ko bayebi affection bayebi ko bayebi ko traiter moi si bien na mbetu Peniel apandi donc il s'est envolé mais sika lelo Mike akomi ko regretter pourquoi azalaki si faible na basio bazako bima na Mike Kalambay bango nyonso bazako confirmer que Mike aza faible na mbetu yango bozako mona
Mike azana ba souci ebele, souci ba stress za ko sala ye. Soki sika to bandi ko lobela, makambu o eza ko leka lelo na makambu ya na makambu ya majabu, makambu ya peniele na makambu ya pianani o ya Mike yemoko. Boko mona ke Mike a komi troublé, azoe bate soki a sala nini. Makambu ya bana peza wana. Mike soki a moni atali bana. Eza kumemaye na ba affection na bango ya liboso seri ndenge bazalaki na bolingo ndenge bazalaki na azalaki na kati ya mariage na ye me comme ye moko aza base ya destruction ya foyer na ye Mike ye moko incapable kozala papa ya kozala protecteur ya foyer il a laissé le diable entrer ko détruire bolingo na bango. Soki lelo Mike aza ko payer makambo wana ba poka se oyo ce n'est pas faute ya ya Peniel, eza fote ya Mike Kalambai. Mike boko tu nanga asala likambo nini ya mabe. Mike na makambo na za koloba. Eza batu oyo baibi makambo ya bolingo nde bako koprane makambo oyo. Soki oza kolobo za protecteur ya foyer. Le père, se aza protecteur. Le père aza provider. Le père aza makambo nyoso oyo papa asala kananda ko protéger ndako ko leisa batu ko makambo wana nyoso. Okoki kozala nango ebongo makambo o etali affection makambo o etali mwasi okoki kopesa mwasi ndaku opesi ye bilei mesoki oyebi ko zala mobali ya affection te ekokomelo pe problème botala kombe de mbasi na bafoye ya lelo baza kokende libanda parce que mobali aza incapable ya kosatisfaire ye. Loin de là, si moi sur le Peniel, a-t-il jamais qu'on triché? Malgré insatisfaction naïe, na katia foyer, elle a toujours été fidèle à Mike Kalambai. Ti Mike abandaki ko koma na niveau ya ko beta kaye, niveau ya ko maltraité ye, ko beta ka moi si ti na ba sentir. Ata soki mouto asali mabe andenge nini, na ebite soki boko ki ko approuve li kambouana. Na monde ya lelo, 21e siècle. 21e siècle, obanga ozwa ka sentir ya kobeta ka mwasi. Mwasi nyoso oyo aza ko supporter likambo wana naza ko na ifona localiser kutu malaire ya foyer ekende pe ko zwa yo o sentir ndenge nini batu ba o sentir de nini o sentir malaire o basi baza ko lekisa na kati ya ba foyer. O lia ko soutenir mwasi oyo aza ko lela bo pesa e conseil boza ko boza ko traumatiser les sous et puis elle boza ko traumatiser ye bo mituna boza ko traumatiser Peniel pourquoi ye mukolo foyer ye moko aebi Valeria foyer ye muto aebi Mike Kalambai kolekana nga mais si elle boza ko traumatiser ye boza ko baki ye kaka ne mabe yende mabe e bongo boza ko tala bolamu ya nani oyo ya Mike eloko nini ya bien de asali na foyer. Kobeta ka mwasi, est-ce que ça li kambo ya bien? Ba sentir otomoni, ba cicatrice na nzoto, est-ce que ça normal? Era zolinga ko sako, ndenge toyoki, azolinga ko sakrifye mwasi, ko kaba mwasi na ye, azoki ni koko wabela mubali mususu. Wane za li kambo ya bien? Mike, soko mwoni ke mwa olingisu mwasi te, omwoni ke oza incapable ko satisfaire mwasi. Me kende ko divorce, oza incapable ya ko satisfaire Peniel. Yango ozo tinda, ozo kende ko sakrifye, ozo kende ko, yendenge aza koloba, ozo kende ko kabaye, e pa batu misusu. Soki oza incapable Mike Kalambai. Na esprit ya bien, sala divorce. Ube ko, me ozo la kise koza incapable, me ozo tozo mwona ozo kende ko triche li banda. Eske batu wana oza ko satisfye batu wana? Kesu eza ka muke, nga nangayi na sala video mula ite, kaka ya muke. Neko nanga, Mike, na batu oyo baza ko soutenir yo, bota la kape position ya mwana mwasi. La femme ici elle a beaucoup souffert. Soki lelo oza toujours na ba affection avec ye zala na esprit ya komikitisa. Luka ba pare na bino soit leka na nzela ya batu oyo ba yebi ye soit mama na bango solola na bango parce que baza envie olea ko tinda ka batu ebele oyo baza kutu na niveau ya mwasi na yote mwasi oyo aboteli yo bana batu wana bazwaka
danse ya kofinga ye ba parole o eza penza malsain malsain ce n'est pas vraiment pona nga ce n'est pas ya eza na niveau na yote nga ataki protecteur avocat ya bana basi naza kosenga na yo Mike zonga zonga ki na bukibomoto solo la na famille ya mwasi ou bien boluka solution à l'amiable eloko ya liboso po ozwa solution à l'amiable solo la na batuno ya ya pamba pambo baza kufinga ye ba arrêter kufinga ye po soki baza ko continuer yango pe zo komatisse mafuta mais soki batiki kofinga je suis sûr esika azape akokitisa aza mutu